ya magazine Quelle Boule to lisusu ndenge kaka na bomesano kopesa bino basango na bino oyo bolingaka na lokota ya Lingala. Na yebike magazine Quelle Boule eza moko ya magazine oyo penze pesa bino basango moko na lolenge ya kusakana te. Wabino ndeko Belange Ngiambu muto aye lisusu na présentation na mokola lelo lundi le 15 et ko sala bino penza bien makasi. Lelo toye kaka toujours na gipeso toza toye na entrée ya Sinat oboyebi ezalaki société ya cimenterie awa na mboka na biso ya Kimpese kasi tikino mokola lelo ezosala kaka te. Donc yango toye awa to présenter magazine na biso bomona quand même entrée ya Sinat ndenge ezala bandeko nyonso oboyebi Kimpese po na ba oboyebi Kimpese te bomona pe entrée Sinat pamba te Quelle Boule eza wana pona ko sepesa bino. Mboka Kimpese bipoyo pitokendaki na cimetière Kimpese nzoka nde cimetière wana bayimboka esi bateka yango cimetière ekomi nango bandaku. Bolanda commentaire et pas ya Dorcia. Magazine Quelle Boule toko continue ko beta mbonda pona makamba malamu ya mabeto ko beta chiffle poete makamba malamu esale manakati ya mboka na biso ezoma kibiso awa na mboka Kimpese na Kongo dia kati misika wapito monaki basi metia obiso toyebaka na kala esika wanda kunda ba wei melelo komi basi metia ekomi esika oyo bakomi kotonga bandaku ya kitoko oyo batu bazana souffle de vie bazo fanda kaka ndenge bozo mona na bilili oyo baso tonga wana eza banda kukokamwa na bino pe batu oyo bakolo mabele bozo ndima likambo wana basi mitire koma bandaku bongo batu wana bakufa bozo tia bango esika nini bobo sana tendenge na Kikongo balobaka bobo wena yani jaka iboka kala bobo bukena nge jaka ibo wena kala yango biso na magazine Quelle Boule ndenge kaka tolobaka ya malamu toko continuer ko betela kabino maboko ya mabe toko betaka maboko jamais mais toko loba boete makamba malamu esalema na kati ya mboka na biso magazine Quelle Boule toko simbaka toujours libende mais toko simba nzetete Zaka na Kimpese siko wapi toke kotala makambo ya Régie des Eaux na Kimpese na centre commercial bayimboka bazotoka mai mbala moko muchope bimi esali pasi likambo ko kamwa commentaire nango epa ya Abigail. Magazine Quelle Boule eza toujours wana pona kopesa bino basango ya mboka la biso ya Kimpese pe na zinga. Tozaka kala mboka la biso ya Kimpese précisément na centre commercial kuna wapi population balamukaki na tongo balobi tokende kotoka mai na ba pompe kasi likambo kokamwa tongo bazali kotoka mai bamona kaka eloko moko bimi na kati ya pompe kiti na kati ya kantini ezali kobina bina babengani bango nyonso esika moko babi totala oyo ezali nini pe bayeko découvrir que oui ezalaki mutiopi o babengi na lokota ya fala saveur de terre parce pesa ki panique na population ya centre commercial bazali kokamwa lolenge nini mutiopi yango bimi na kati ya pompe ya Régie des Eaux kasi moko na bango pe azangaki kolobate liboso ya micro ya Quelle Boule mais ezopesa biso mawa Régie des Eaux azomelisa biso mai ya mabe mutiopi na ye oyo jaune na kati ya kantini bongo oyo bato bayaka mbala moko ameli boye ekoti na kati ya oyo toza ba maladi et pourtant olobi l'eau c'est la vie et comme l'eau c'est la mort et ça la gâte biloko boye Régie des Eaux azopesa biso ba facture ya escroquerie mais tala mai azomelisa population ba malade ebele tozozwa na vie oyo tozobela sala site ntoko ezowuta boye banda batyo oyo babelgi batika ti lelo yango nanga nasalelaka ndeko na ngai bozoboma population est-ce que Régie des Eaux bakonzi wana ya bango bamelaka mai oyo mpe bamelaka mai misusu wana ezalaki moko ya bayimboka kuna na centre commercial alobaki liboso ya micro ya Quelle Boule biso pe magazine Quelle Boule tokosenga pa ya bakonzi ya Régie des Eaux bosala musala malamu po population esepela na bino po soki lelo tokomi komona ba mitiopi kati na bakantine na biso ba mai ya komela lobi eko riske to mona nyoka pamba balobi soki bakonzi komona toujours ba mitiopi na ba mai na bango ekoluka basala marche pamba awa la magazine Quelle Boule toujours en avant magazine Quelle Boule tatuka munzila chobo Toza
toujours awa na Kimpese katoke mwa muke bisiko wapi na territoire ya Songololo na nzela o ekenda Songamani na mboka Paza. Bade kwa Paza bazolela pamba te bazangi po ya kotambolela malamu. Abigail abetaki commentaire pona likambo wana. Magazine Quel Boule eza toujours wana pona kopesa bino basango ya mboka la biso ya Kimpese pe na zingazinga. Ezomaki biso kuna na mboka ya Paza na nzela ya Songamani bipai oyo wapi population ya Paza bazali na difficulté makasi na oyo etali ba pont oyo ekaboli mboka ya Paza na mboka ya Tambi. Kaka ndenge bozomona na bilili kokatisa kuna ezali ya pasi makasi bana ya moto bazali kokatisa na keba ebongo pona ba pieto kutu koloba te lisu mosusu na pont kasi lisu mosusu na lokolo. Posoki ya kwei en tout cas ko se retrouver na hôpital général ya humain. Na yango population balobi ete ba député bakendeki kuna kotala bango na mboka yango kasi lelo nanu bayanoli bango te na likambo etali pont ekaboli mboka ya Paza na mboka ya Tambi. Kati na bango pe ba imboka bazangaki koloba te liboso ya micro ya Quel Boule. Pont oyo eza pont babengi pont ya rivière Mbomena. Yango ekangisi biso Paza na Tambi. Alors nzela oyo efungwama na IZB. Justement en année 87. Pont, banzete o ekota depuis 87. Mais pont o ezotungisa biso makasi. Yango image bomoni na se mirwana etongami na population ya Paza, organisation ya baduki. Duki ya Paza, duki ya Vamba, duki ya Kimbamba na Nkasu. Tout ça l'organisation justement ezaki na année 98 pardon. Population baye to buki mabanga oyo mabanga euti awa à 60 mètres na CA to buki après to luki sable na village Kasu Lambu population ya bamboko nyonso to bongisi 18 sacs ya ciment to soit aide na député Mogoté to soit pe aide na ONG Mogoté. Alors to sala musala okaka le paysan ya koto sko yango ezo senga pont oyo ebebi déjà ba camion comme ke na nzela yango or nzela mukuse yango ezo senga to sengi d'abord na ba député ba betela biso porte na gouvernement ya Congo central bonjour ya Congo central ba ya basunga biso pona pont oyo makambo développement pona nzela to bandi na pont ya Mbomena tina point lunienge na pesi nyonso na ba technicien boyoki oyo balobi nyonso wana ezala considéré parce que ndenge to votaka bino ba député nyonso ngai na se dérange ka kolala nanga même une heure pona totindika bino epai bakoko lobela kabiso na makambo développement banda bo pesa biso ba promesse ba technicien oyo balobi ki dike ezala considéré to kotina kati ya nzela na pesi makamu na secrétaire nanga bouti koyoka oya uti koloba tout comme que nyonso bauti koloba nga na za humble na mikitisi na nyonso ezala considéré donc pour le développement ya pays et bandi nanu na nzela sans nzela moyen de développer ça donc toza troué toza ya kokangama contre oyo ko banda nzela mangumbe oyo komona Tambi oko matiki keba toza troué toza ya kokangama yangwana tosengi na bino bakonja mboka en tout cas bosa la biso nécessaire. Ah oui, touti kolanda lolenge population ya mboka ya Paza bazali kolele pai ya bakonzi ya mboka bataela bango likambo oyo. Biso pe magazine Quel Boule toleli epai ya bakonzi ya mboka botaela bango likambo oyo ya pont ekaboli mboka ya Paza na mboka ya Tambi parce que baleli pe mingi bane ebele bazali na problème ya pont. Ah la magazine Quel Boule katuka munzila chobo. Siko na église Kimbangiste bipoyo wapi to monaki mokolo lobi le 14 dimanche église Kimbangiste partout bazalaki na carnaval pona kolakisa ba yimboka ke ba pusani na événement na bango ya centenaire carnaval yango ezalaki pona événement ya centenaire commentaire et pas ya Valérie Michel Mbiaka. Ndenge tolobaka na ndenge participer idéologie magazine Quel Boule toujours proche à population
biso musana biso ezalaka toujours koloba ndenge bozomona bandeko na biso ki mangiste na rythme ya faki o to bengi bongo fanfare ki mangiste pe na rythme ya fluki o to lobi bongo flûte ki mangiste baganga ki na rythme ya kimbangiste oye et puis bango nyonso bazongisa ki oye po bango kuna balobaka bango kuna balali biso awa kiji ndenge bandeko na biso ya kimbangiste balobaka ndenge bozomona ya image mokolo ya lobi dimanche le 14 ezalaki benda bika na etandi mobimba ya République démocratique du Congo bandeko na biso ya kimbangiste bango baza toujours wana na ndenge parti idéologie ndenge papa Simon son éminence papa Simon Kimangu kiangani na kamba afungolaki fungola ya ne di centenaire toyebi très bien papa Simon Kimangu oyo atika biso prophète monene 1921 petit 2021 le 6 avril oyo akokusa bongo 100 ans depuis bana ministère na ye to pe depuis molimo centre kitela ye ekokisi bongo 100 ans na yango bandeko na biso kimangiste ya etandi mobimba ya République démocratique du Congo to bandi bongo awa na capitale ndenge bozomona botela plein ndenge ezalaki lobby na victoire ti na centre d'accueil ezalaki plein na Kinshasa po année du cinquantenaire efungami bo bange na carnaval oyo esalemaki lobby mokolo ya dimanche le 14 eleki na ndenge participer idéologie na Kinshasa biso pe awa na gimpese eleki bongo te ndenge bozomona bandeko bazoyemba bazosepela awa pe eleki na ndenge participer idéologie centenaire oye ndenge bandeko na biso kimangiste bazoloba botala bino moko bandeko na biso pied gauche bazalaki wana toujours bango bazalaka toujours ceinture ya papa Simon Kimangu pona ko servir ye pe lingoma mobimba ezalaki wana na ndenge participer idéologie carnaval ebandaki bongo na maison verte elekiti na bifukation sinat basangani batamboli malembe inde ti na paroisse kimangiste wo ninge bozomona avant église kota kinzi sur kinzi fanfare ezalaki wana mpona kokembela toujours santé ya papa Simon Kimangu oyo efungwami lelo mokolo ya le 14 ti le 6 avril esika bakokende kamba mobange na fete kozala kuna na ninge participer idéologie ndenge bozomona image batu mpe na église bazalaki wana bazalaki maloba te na micro ya Kelbol. Merci na motuna na yo lelo ezali mokolo monene pamba te église Kimbangiste pe ministère papa Simon Kimbangu ezali kokokisa 100 ans na le 6 avril ya mbula oyo donc le 6 avril 2021 santé ya Lingomba uta 1921 pe 2021 Lingomba ekokisi 100 ans veut dire Lingomba ekoli yango Kimbangiste na ordre ya mokonzi ya bule nzambe molimo soto papa Simon Kimbangu kiangani asenga na biso te lelo tosala molulu munene mokili mobimba ezali koko mobimba awa de bakimbazi bazako kotambola pour kopesa coup d'envoi ona molulu ya centenaire le 6 avril na Nkamba. Merci beaucoup maman journaliste même na bato bazali kolanda biso na etando ya mukie bomona ngo grave te par rapport que oh ça ba good d'avance ouverture donc tozo fêter déjà centenaire ya église Kimbangiste parce que ba confusion pe ezali mo ebele ba bino moko ba uti koyoka bato ninga balobi na micro ya lekki na ninga participer idéologie centenaire oye papa Simon Kimangu toujours na sima ndenge bango ba Kimbangiste balobaka na ninga participer idéologie oyo nyonso pe asa chrétien Kimbangiste te alinga ke no participer na Nkamba et ce problème te kende ko se renseigner na église Kimbangiste ya biso kimpese poko ta Nkamba le 6 avril e kozala bon kinza munene et sika wa bebe ba ko inaugurer musée oyo bana ko tonga makala mais le 6 avril bazo inaugurer ngo po sika wa bebe biloko nyonso papa Simon Kimangu asala musala e ko banda kozala awa na ninga participer idéologie bande ko na biso Kimbangiste to tombele bino bonne fête ezanga bino ba Kimbangiste te boye ba pe église de noir on nyonso ba dimelaka papa Simon Kimangu bango pe ba kozala wana toujours kosala musala na ninga sengeli na ninga participer idéologie ninga bango bazo yemba papa azali nsape pour na Nkamba yokani toujours na territoire à Songololo bipoye wapi tomoni na Ponkwilu kobanda Ponkwilu ti village Dimbu baza na problème ya nzela ezotungisa bango ezosala bango pasi makasi Doxia asalaki commentaire pona likambo yango. Magazine Kelbul ezona bona koloba nyoso tu ya malamu ya mabepe to ko continue koloba poete misala malamu esalema na kati ya mboka na biso esomaki biso na nzela ya Ponkwilu poko matina village ya Dibu bisika wapi tomonaki nzela wana eza vraiment na état ya malamu te ezosenga ba docteur na ba infirmier baya kopesa ngo traitement ba docteur nazolobela eza ba docteur ya hôpital te ezande bino ba konzi ya mboka na ba député o
tovota bokota likambo ya nzela wana bobosana te nzela wana esungaka biso na makambo ebele kaka ndenge bozomona mutuka wana ezokende pante pate nde ka balobaka bomemanga malembe bomemanga malembe nakokende pante pante toboyi lobilobi toyoka likama ekoya na nzela wana yango tozosenga epai na bino bakonzi na biso ya mboka botalela biso likambo oyo soki botyeli biso nzela ya malamu botyeli biso makada antuka moye tokota lisusu moke eza te mais pour nous longue en cas pour nous salaire na gimpese mais na état ya route donc moi on a vraiment passe donc basa la biso vraiment le nécessaire base moyen basa la biso nzelo pour te souffrir vraiment de quitter un cas outil gimpese ba osenga biso aller retour 40 000 francs 20 siko na mo fi salaire entre soaka ya ta yo moko route état de route ça ma belle c'est pas maniement d'être bon au qui peut tara mo de commissariat c'est que c'est nga ba bon c'est tout nzela na wana fadina yango biso na magazine Quel Boule tokokende toujours likolo pona koloba ya malamu esalema na mboka na biso magazine Quel Boule toujours en avant. Longwe sikoyo ya niveau local toke malembe tina Kinshasa la capitale kuna tokendaki komona Martin Fayulu wa imboka Martin Fayulu azalaki na conférence de presse pona kolobela na tina ya élection 2023 ezala commentaire epa ya David Nsala. Martin Fayulu Madidi après avoir kolongola Jean-Pierre Bemba na Moïse Katumbi a beti lisusu liboko na mesa mais cette fois-ci à mettre à garde batu nyonso oyo bazali déjà kobeta lisolo ya élection na couloir, c'est-à-dire glissement programmé à travers recensement oyo bazali déjà koloba na minoko na bango que sans recensement élection jamais koki kosalama et que le gouvernement qui va ou les institutions qui vont venir là dès qu'ils se mettent là le premier jour, on s'organise pour commencer le recensement. Donc on commence par la formation, le matériel, les experts et tout ça, et la sécurité du pays. Parce que la première mission, c'est la sécurisation du pays. Parce qu'on doit se dire, dans quel environnement de confiance, est-ce que c'est un environnement de confiance ou d'affrontement que nous allons faire les élections? Est-ce que dans un environnement de cohésion nationale que nous allons faire les élections? Donc on ne peut pas, comme on a fait au Tchad, qu'une grande partie de la population ne va pas aux élections. Et tout ça, on ne peut pas accepter ça. Nous sommes d'accord sur cette idée de recensement parce que nous voulons avoir un état de droit, mais je pense que le préalable pour cet état de droit, comme il est dit dans notre constitution, c'est d'abord les institutions légitimes avec les animateurs légitimes et corriger tout ce que nous devons corriger le plus rapidement possible. Tala, politique ya RDC, en tout cas il faut que l'ukele yango kombo. Tangu population zo souffrir, ba politiciens déjà babandi bataille na bango pona ko yoka discours ya Martin Fayulu et zo la ki sa déjà que ba préparatif ya élection en 2023 déjà bandi. Keyo kana mbonka Kinshasa kuna toke komona Général Silvano Kasongo asorola kina bana na biso ya moto bakumbaka moto pona ikumbela na bango ya mabe pamba te ezo sala pasi na mboka. Commentaire epa ya JJ Buyamba. Toujours prêt pour nous maintenir ordre public dans la ville-province à Kinshasa, Général Silvano Kasongo, commissaire provincial de la ville-province à Kinshasa, toujours au four et au moulin pour nous maintenir ordre public et dans la troublette dans la ville-province à Kinshasa. À la Muki na Tongo, yeyo na kata commissariat, à Taliboye, à Kota Kata Mutuka, à Bimi. Destination Nzela Zaliko Kenebongo hôtel de ville, à Komagata à Komi, à Zuiba honneur militaire, à Kota Nakata Sal. Kokota Koti, à Kouti ba komanda ya basiat nyonso ya la police ya ville province à Kinshasa, ba komanda souciat a sangisi bango ba vande sika moko, botu nanga ba o bazan tennis civil wana banani. Ezali bongo association ya ba wewa nyonso ya ville province à Kinshasa, o association Songolo, o association Pakala, bango nyonso ba président ya ba moteur topé ya batu basala ba taxi moto na ville province à Kinshasa. Silvano Kasongo général avandi aye asolana bango fara ba beta kati sur makambu nyonso oyo etali transport ya moto na ville province à Kinshasa.
Ordre du jour ezalaki bongo na 3 points. Esika abeti sete kotalisake bawewa oyo bazali kosala musala ya komilukela baedaka population baedaka pe la police donc bazali ba partenaire ya la police po na butu soki oki mutatuti mutuka kimi wewa mutalandaka bango esengeli bazala na contact permanent na la police po musala oyo sala makitoko kasi azali ko déplorer bongo ba dérapage oyo bandeko na biso bata moto basalaka atalisi bango ke soki bazali na nzela bakanga bango bikangela ya mwanzate o bakangi yo pesa permis po permis na RDC ibimaka lisusu te likambo ya casque likambo etali plaque ya immatriculation wana pe bakanga bango bikanga kanga te kasi likambo etali owewa omati na saute mouton owewa okoti gombe owewa ozali kotambola na sens unique wana nde bakokanga yo pe okozwa mbano na yo yoka communication générale makamba permis de conduire te makamba plaque te makamba casque te aussi longtemps que ma mesure wana bakondimasio yango nano te oyo bakokanga ye kaka mpona 1 makambo ya sens contraire 2 gombe 3 saut de mouton 4 accident 5 état d'ivresse 6 bakokanga wewa soki amemi plus de 2 personnes na makambo couvre-feu makambo mosusu wana kokende ekomaki lokola bilanga bapolisier mosusu okomona bakomissaria bamoto bato ebele bakomanda bakomekaka bakosala makomande bakokanga esi bango soki omoni papa avinir bana na ye bongo oyi mpona voisin kozala ndenge nini soki tokangi bapolisier ndenge wana bakei na prison bongo yo wewa tokosala nini okende prison kutu sa mawa c'est pourquoi ifo koyeba police azala mpona ordre public sérieux moto moto atosi. En tout cas oyo ezali vraiment véritable matérialisation ya état de droit oyo chef de l'état son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali koprone yango général Silvano Kasongo azali ko appliquer sur terrain awa bawewa babendi bino matoyi yoka mikoleleki général Silvano Kasongo akangai ba policier o bazali bana na emoko ebongo yo mona voisin so akuti na mbeba okoyoka yo makambo okolia vungule obubuka etali yo erangoyo wazana matoya koyoka ekei pona kosilisa basango na biso mokola lelo tokolobela siko affaire vaccin pona COVID-19 kaka ndenge boyebi toyebi ke lelo mokolo ya le 15 yango nde lancement nango nyake salima awo na mboka na biso ya Kinshasa soit na RDC mobimba pona babanda kopesa bandeko vaccin kasi bavandisi yango nanu po ba étudier lisusu na tina ke bamoni na bamboka mususu bandeko bazwi ba vaccin esali ba effet secondaire commentaire epa ya Mbiaka. Magazine Kelbol toujours na système atozotel la tozo jimele biso tokolobarara na ndenge sengali po munoko na biso ba journaliste bakanga ngo te tokolobarara na makambo ndenge boyebi lelo tozali bongo lundi le 15 esenga makina etani momimba ya République kati du Congo fallait ba chuba biso ba vaccin toyebi bien vaccin oyo e uti na mboka ya poto fallait ba chuba biso yango po maladie ya COVID-19 soki pe sile soki pe diminuer ngana bino toyebi te mais vaccin yango oyo batindelaki biso na République kati du Congo otope na monde mobimba ndenge ba mindele ba mene ba recherche po bango moko basali yango bango pe lisusu ba mene ba recherche na bango ba comprendre que vaccin oyo ezo sala mabe na nzoto donc après 10 jours makile comme ko kangama pe sur place au Zembuki vaccin yango na kombo ya AstraZeneca oyo wape uti na mboka ya poto lo nango se komaki na République kati du Congo lelo le 15 singa maki ba kote na bekol po ba ko chuba biso lokola ba mbwa po vaccin yango nde balobi yango tisa COVID-19 or que ba mindele ba mene ba recherche balobi ke vaccin oyo ezo boma ngana lobi lo kote bokan sangani na lobi bolanda ba mindele bango moko ninge balobi na micro ya Kelbol AstraZeneca retiré en Italie, en Autriche et dans 4 autres pays européens. Par mesure de précaution, la Norvège, l'Islande et le Danemark sont allés plus loin ce jeudi. Son utilisation est totalement suspendue jusqu'à nouvel ordre. Il y a toujours un risque avec les vaccins, même si les choses se passent bien au Danemark. Celui d'AstraZeneca présente des risques et nous devons en savoir plus. Je pense que c'est l'approche à adopter. Nouveau rebondissement aujourd'hui, jeudi, puisque c'est au tour du Danemark de suspendre cette fois-ci complètement le vaccin AstraZeneca après des rapports, je cite, de cas graves de formation de caillots sanguins chez des personnes qui ont été vaccinées avec AstraZeneca. Le Danemark dit avoir enregistré au moins un cas de décès par thrombose après vaccination. Et si les autorités sanitaires disent qu'elles ne peuvent pas faire un lien direct entre vaccin
et problèmes de coagulation, elle privilégie le principe de précaution. Bien, tout commence dans cet hôpital à Zwettl, en Basse-Autriche, où 2 infirmières se trouvent dans un état grave suite à leur vaccination avec AstraZeneca. La première, 49 ans, meurt 10 jours après la vaccination après de graves troubles de coagulation. L'autre, de 35 ans, développe une embolie pulmonaire. Et suite à cette annonce, eh bien, 4 autres pays, l'Estonie, la Lituanie, la Lettonie et le Luxembourg ont décidé de suspendre les vaccinations avec ce même lot AstraZeneca. Biso te tolobi yango po bokalisa biso te tolobi yango bolandi ba mindele bango moko na TF1 ndenge ba mene ba recherche na bango ba comprendre que vaccin o AstraZeneca ezo sala mabe na nzoto su ba chubio yango après 10 jours yo wana makile komi ko kangama sima nango osembuku well sirko yo ka bongo ndenge gouvernement lansaki il fallait les 15 que ne kochuba biso ba tonga na ndenge sengeli ba ko banda bongo na ba école na ndenge sengeli po bana la biso ba so ba vaccin awa to sali bongo na commune ya njili bana tango ba yoka ki bongo bana ba monika ka moyen exactement ba monika ba docteur ba yene école na bango ba bandi tout la mwisi ya sasa ndenge boso na image école comme ki paniquer na commune ya njili bana bakimi balobi bango bakozwa ba vaccin te parent ayaki récupérer moi na ye ningi boso na image muto kozwa tunga ya vaccin wana asalite bana bakimi bolanda bino moko ndenge bana bakimi laki sécurité oye salate talabana oye sele le bago et qui est pas mon l'air. Et nous on a le message. L'école armée oyo, ça tous les écoles ils sont à l'état. Ça la entraînement dans un sportif, ça la entraînement à Kundusu, ça va y être mais et l'autre ça et vaccin ba ba comme banque là on a ça c'est mon et ça m'a bien. Alors ba gens on va y repérer ça va vaccin. On va communiquer ça bien, on va convaincre les populations dans la place par la bateau. Oh, quoi? Biso na magazine quel boule to kolobaka monsieur le président de la République yo sali bongo garde de la constitution tika bilanda landa et ko sala bien te soki na poto ba sali boy biso to sali yango bongo te to sala ndenge biso ba congolais to lingeli po et ça toujours na ndenge parti idéologie po bango na poto bazo ko folokola ba mboa biso vraiment ils ont sauvé biso po nzambe na biso atika ka biso toujours te ndenge bo mona image bana ba kima ki mbangu et sala ki bien atamu kete po parents nyo so soko yinga ka valse ko en école ake ko récupérer mwana na ye po alingite mwana na ye azwa vaccin oyo faut te vérifier ngo bien afin que to chuba yango batu biso na magazine quel boule to lobaka to so talela to so chimele keyo. Merci pambate nazalaka na esengo mingi bolingaka pe kolanda magazine na biso quel boule bande ko belé balanda kango et si bo confirmer yango et sali biso vraiment esengo mingi na kozala na bino susu na mokolo lelo lundi le 15 wa bino de ko belange ngambo yaki wana pona ko pesa bino basango ndenge tozo lobaka bo continuer toujours ko pesa biso confiance pambate na kata magazine quel boule bisiko wapi bozulaka basango na bino na lokota ya Lingala magazine lelo na ko pesa merci mingi pa équipe technique nyonso pe équipe rédaction nyonso o songi biso pe na sima ba caméra tozalaki na ndeko sigal sociable na côté ya commentaire ingénieur Valérie Mbiaka zalaki wana pe bandeko nyonso équipe technique pe ya rédaction basungaki biso merci côté ya montage tozalaki na ndeko Die Mobile Mbinga pe ndeko Guilin matonde mingi bo kontinue kolanda magazine na bino soki likambo bozangaka kobenga biso te na ba numéro o ezalaka affiché wana magazine quel boule eza magazine na yo magazine nga magazine na biso nyonso quel boule benda boule zwa boule yebela